kanga na bwaka misonanga ikolo esika lobiko ekota papasi nanga na yebisa moto te ata na bampiaka na kota bonga. Merci, bonjour. Pour nous battre sur la biseau, nous avons lelo, dans l'après-midi lelo. Nous avons partagé la biseau, nous avons dans l'après-midi lelo. L'idée à Oyo et qu'on consolait bateau basol en Nanga, Bazar, na Congo, Libanda Congo, na Europe, partout par Bozali. Ngai, votre serviteur, le pasteur Rabbi Georges Mala, na Zangole, na Fandi, na Luanda, na Lokam Église, na Bayro ya Sapu, comme on a mis en Oya, Jésus Marie. Merci. Nous avons partagé thème qui toque on a après-midi à l'élo. L'icône histoire, il y a Joseph. Thème dans les alli nana tekinga et nana sombanga. Et ça n'a pas été belé à Zara dans les boubates déjà. Et ça n'a pas été belé à vivre, mais à Zara dans le compte de la moto bateka. Nana tekio et nana sombayo. Et ça n'a pas famille belé surtout bisou babantou. Héritage batik le bisou ça héritage à Gendoki. Papa koufa déjà, mais a tika ba problème. Ba minde la ko bota mwana boti mwana moko a tibati ba na mi balé a tiki le bango héritage a tiki le bango compagnie. Mais biso ba tiki le biso compagnie Gindoki, ba tiki le biso héritage a Gindoki. Tozo sibi ba conséquence moko o biso to lomate. Na Ezekiel a zolo ba bakolo ba le manga mbesu minu wa ba ne komi ngayi. Na yana partage na yo, ezana ba te belo mwana atambo la galata ka liaka melaka mazara na lisi ya muto ba teka. Muto ba teka vivre à vivre na ba besoin na yete. Azana ko esclave, un esclave a dépendant na ba propre volonté na yete. Mais a dépendant na muto akangaye. Ezana ba te bele ba la ndanga na minute yo. O mona makamozo ke ni malamu te na vina yo. Ozana liste muto mo ba teka mangondo, ozana muto ba teka. Nani a teka famille na bino nana somba famille na bino. Tomoni a on a livre ya Genèse chapitre 37. Bah, on a l'histoire à Joseph. Tata Joseph a tindi bande quoi Joseph qui nous lit sa Bible na kati ya zamba. Mais Bible le dit et le qui moi temps moi Nicolo. Tata a dit Joseph a pesé biloko à landa bande ko na yeba ke nous lit sa place ba ke nous lit sa banyama. Et Bible le dit tant wa komi na mboko place ba ke ngi na Sichem. A ki kuta bande ko bazate, a kuta na jeune garçon moi yebi se non. Bande ko na bazake na posa ba ke na dota. Bah il a posé la question à Dota pour que nos listes aient bougé les kuna tant que bandit qu'aucun ne voit que nos listes allant dans bande qu'on a qui tire la mobile logo bah monnier la musique à babi tant que nous t'avons noté on a zoya alors la restiga mona bato a vu restiga mona bato mais votre bakansa ma kamusu li kuna i bakansa li kambago teka bakansa li kambago boma nene bisa mutu mona mutu azo landangai ozo vivre na bato ozo li na bato oyi bakando bakambo bato bakansa pona yoti. Nous avons une confiance que Elie est lié à Aza complet bato bateka yo il pas à la kati. A sarana bato balinga bateka yo. Bande quoi Joseph ta wamoni Joseph na musika. Muto azo de mener bloka ko lia bon di maeta bon di ma. Mais bi robi bazaki na posa di loko bazaki na posa Joseph te. Et na bato bene bazaka na posa ba qualité na yo. Bazaka na posa ba biloko yo za nango. Mais yo mtu bazaka na posa na yo te. Nene bisu mutu mutu azola ndangai mutu alingi yota olia pelo na yote mutu alingi bolamu na yote a benefice pelo na sima na yote nani ateka yo e nani asomba yo ta ba moni e bi ba kanisi babi tala yo na zoya mutu bandoto ba so abito ko bwa so abito ko teka e bibe lo bitanga pesi biloko ba ndiko kaye nene ba kuluka ba teka fo ba bomaye yo ba tiena libulu ba ina posa bo be pardon. Mais j'ai le frère, on a habité au gagner une sorte de tequille. Une sorte de bomier, pardon. On a habité au tequille, caca. Mais on a tequille pas ma commerçant. Mais on a dit qu'il y a un monsieur qui nous tire à mon biloko. On a dit qu'il y a une mission qui est bango. On a dit qu'il y a une mission qui est quand même une dingue bango basali. Ceux qui se sentent ça, maman, pour que nous fassions un rapport avec papa. Mais on a dit qu'il y a un tequille. On a dit qu'il y a un tequille. Espoir, il y a une fameuse en rabot. Réserve, il y a une fameuse en rabot. Mais il va te répondre à Nini. Oui. Bah, on te caille. Parce que Mouto a zané loko en zambé na vina yé. Ata ba teki yo. Bah, aide yo pour que nous koma. Oh, yon gin zaba n'gèko koma. Bah, teki Joseph. Bah, teki Joseph pa malécite. Et pas ba commerçant.
Et tant que Joseph, Joseph, à quoi nous avons été soucis dans notre souci? Et c'est ma famille, mais les bazos, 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 Abimia que nous l'ouka ben miyama po asa la tata po tata pambolaye. Mais maman yebi si Jacob abino yana tata na yo asa na po sa pambola yana yo. Mais tous wa niyama to boma to lamba bongo yo que nous présente pas tata. Tata aki na po sa lia niyama zamba. Mais nanda ko wazaki na taba. Mais maman aboma nzoto azwa taba lamba on agwa na mazamba. Te point que tata lia a pambola mwano yo donc a ninga kuta yo makamebele te meba latisa e lamba ya Jacob pour Jacob ezawa kimatike lamba na ye e lamba ezawa chase laka ou a selaka moussana ye ya ou ba latisa Jacob tata tanga nungu te yogi solo ya ezawa bino yo yo a pamboli mwana mais kolo li solo ya reta tanga yena bilogo abita tata yuse na li deja e sana batu e bele ozo vivre na ba vie ba reta. Et ça, c'est ce que je veux dire. Je veux dire, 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 Bache biloko wana tema pongele ke makasa zui fufu olia tiana munoko olia tiana biloko za tiana na mabela tiana munoko po reta mona zo lia ke azole na air na yete ona tana air na yete ozo bota na air na yete makambo bela vino ka reta tra ba te bele okena ba poto nzela moko ba te yo zona mona kongo tanga na ba nzela moko na kongo bo se ba diplome nzela moko ba tiana no fumu nzela moko Amio de l'école, lelo ya za suki mo kondlesa depuis lelo za suki nan. Mais bino na famille na bino lokola ba teka bino bo vivre bozo vivre na retard. Mais na zo sambe na nzambe. Na qualité na ngamu sa na nzambe. Soki ba teka bino, mutu moko atele na lobi na bino. Soki ba teka bino, soki tata na teka maman na teka yo, mais mutu moko aza capable. Atema lobi na yo, yo mutu ba teka. Bo vivre na retard. Tika mo limo retard lo na vina yo, obala na yo. Mais la famille n'a pas de passe, il n'y a pas de retard. Quand il y a un mort, il faut pas saluer l'opération. Césarienne, il faut pas faire l'opération pour que tu aies un mort. Tu as un calendrier en retard. Il y a un programme en retard. Si tu as un lien, il faut lire. Si tu as un lien, il faut lire. Si tu as un tambour, il faut tambour. Il faut que tu aies un retard. Et nous, quand on parle de la tête, il faut que tu aies un héritage. Au moment de la Bible, dans le livre de Josué chapitre 7, il y a un parcours à Israël, il y a un Égypte, pour pas qu'il y ait Cana. Comme il y a un peu de temps, il faut que vous ayez un peu de temps. Josué qui a consulté, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a 300 personnes qui ont été en train de se faire. Mais tant que vous avez un peu de temps, parce que vous avez un peu de temps interdit, vous avez un peu de temps. A quand la zubi loko yo, a kenda kunda on a si attenti na ye. Israël ba ke ba poli na a yi. Tant que ba ye ki zobi sa Josué, Josué bi bi a le la zo sambe la, a zo moutou na ya kota na makolo. Na agumba ma boy, a zo le na moi. A bi pourquoi to le ki ma mboka minene bele bele to bundi to gane. Koma mboka bouke gane biso, nza ma bi, moutou mo kat na bino a bombe loko. A zo bi loko za ki interdi. A kunda bi loko na si anda kuna ye. Yaya. Il faut que nous déterrions que Bakunda. Bakunda est héritage de Bino. Bakunda est venu de Bino. Bakunda est venu de Bakunda. Bakunda est venu de Bakunda. Bakunda est venu de Bakunda. Et ce que Bakunda est venu de Bino, moi, je suis venu de Bino. Je suis venu de Bino. Je suis venu de Bino.
Bon, ok, nous avons nous avons ce qui va kunda on a zamba, ce qui va kunda on a maï, ce qui va kunda on a mot, partout va kunda l'eau ya vina bino, nzambe ya batata nanga akendo bimisa yango. Et si ko zali o senti nguyama ko na nzoto na yo et l'eau mo ya ba kunde bima. Nzamba bimisa l'eau onyo sa kunda na vina yo. Israël a pola parce que Akan a bomba ke l'eau mo na si attente na yi. Il veut ba kenda ko bimisa ngo. Ba bimisa yango. Tike loko bakunda na famille na so bakunda héritage so bakunda venir aba mibali bakunda venir aba na basi bakunda venir ya bana na so bazobota na famille makamozo ke malamu te bozo vivre même résultat o ya na biwa vivre ya ozo vivre onde kuna vie ya ozo vivre tika o bakunda na vina yo nzamba ke ndo bimisa yango nani ateka bino na so babino bateka Joseph mais ba boseni muto bateki yende muto za na solution ya famille. La plupart bato bazakana eloko nzamba tia na famille bazalaka combati yo Joseph sa famille ata bateki yo et ça n'a pas problème été mais pas bateki ba aide yo pour notre nom que c'est réalisé eloko mi satu muto bateki eloko le besoin de lobby ba vivre ba reta ba vivre ba reta eloko mi balé ba kunda venir na bango ba kunda lobby na bango eloko mi satu muto bateka muto ba teka na vie na ye o ba teka bango ako simba ka jamais ako tika la jamais ko stable na vie na ye so hotel ba te bela o seka kala so ki ka ko lingo seka mabe mo foya na famille na bino ane le gratis pour le beaucoup faire la moto pour so ki muto so linga bi misa muto na famille fois kufa so ki muta komi na 60 fois kufa so tas di diplôme fois kufa. Si vous montez sur une action, vous allez faire un coup. Vous allez arrêter la famille parce que vous êtes cabino. Vous allez faire un coup. Vous allez faire un coup. Et si vous allez faire un coup, vous allez faire un coup. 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 Vous allez calendrier un coup. Vous allez faire ange. Nous avons trois messagers qui ont détruit ce nom. Nous avons dit que Abraham a bengi bango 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 a ana osambela nzambe na ngai lere koki yo po se prendre que sara se kaki yo ko se ka sara za kita mususu a se kana si a douleur mais mon kola simba mwana mabongo na ye ne mon kola a se kaki ko zanga douleur na osambela nzambe na kombo a Yesu de Nazareth a ke no se ki sa mwa si mwa se kaka la e longi se ka no de nzamba ke no se ki sa yo o se rétabli o se prendre na vie na yo e se mwa za la permanent na vie na yo. On se prenait que tout le monde se fait là. On a un hôtel à eux. On a un mot à tout le monde. On a vivre pas si la famille. On a ce cas que la famille. On a vivre la vie. On a pas si. Mais on a ce qui s'abisso. On a un hôtel à eux. On a un hôtel à eux. On a ce cas que la vie. On a ce cas que la vie. On a ce qui s'abisso. Quatrième loco. Mouto ba teka. Famille ba zao. Azo vivre la mouto ba na loua mouto ba teka bango. Mouto a se karate. Quatrième signe à mouto, na vie na ye, ba mort, au monde na famille na bango, ba koufe la kabana. Bana nyo soye libosu ba koufa rakaka. Ako bon téléphone, moi na koufa. Ako si mané a mi balé. A boti moi, lido, au monde na mona famille moko, ba bota ma wite. Bah on se wit na ne ba bota ma soja boti moi na te ya mubal te ya moi moi na ba moko ka fa kufa do ba simba ka bana mibale ya li bosu nos ba kufa ka bo ba teka bango na o sambe na nzambe na ngai nzambo a benganga nzambo a tinga na te ya lo ba oyo
akenda kota na nzela na yo soki na famille na bino ba koti sa bino na loi moko il faut pas perdre bino nous liboso tika nzambe na ngai akenda kendo lobi na yo soki bo perdre ki lobi et souka na nzela na yo na bana na yo na bana ba no bo mona likambo na te ne na kata singa wana oyo nyozo zo sangza yo na loi wana e kata na kombo a Jésus nzambe alobela yo nzambe batata na alobela yo nani ateka yo bateki Joseph place Joseph va kendeki moi si moko azali na posa sala mabe na Joseph ba kwa na Joseph mais Joseph va binga bateka nga na ya a po na ngamo te mais nzambe makambo nzambe alobana nga nzambe ba ndoto nga na lota na ko kwa te po na pedre yo nzambe alobana vina nga Joseph akima ba tia na prison mais lobi ya Joseph a mataka a leka kana muto a funde na prison Azu poste que le Ghana muto yo afu yo akanga yo aboga na prison ba sambisa Joseph te. Mungolo bazo tomo la Joseph le kola mukonzi. Na Potifar na mwa sine bazala wana. Siko na zo bisa mutu moko ya teka yo. Mutu moko linga bola muna yo te. Mungolo bako tombo la mungolo bako reconnaître ba capacité na yo na ba mbe bako fanda wana. Siko tala passe ya muto ya continuer likambu. O mutema na azu ba ke makambo nyo songa na sala ezara lukuta. Azawa na zo vivre yo. Nzambe na ngai. Nzambe ba tata na ngai. Akena lobela yo muto ateka yo soko uto za na famille wana eza na mutu moko na Golgotha afuna maboko na ye kaka pona yo mokote kaka pona ba kongote pona batu nyoso muto andimi Yesu lokola kolo pepe bikisi Yesu aza capable asomba biso na nzama makila na ye yana ye makile sopana ki na création eza ki soki muto sa li sou na époque ya Ancien Testament pour bazwa ngombe ba meme pas sacrificateur ba tumimbeka pour le sou monter limbisama mais tant où Yesu ayé a bota mina ndaka bibwele ba luke sika Yesu a bota mesike za kité ba ki ko bota Yesu place ba nyamba bota manga ezaki message mobimba pour na koyebisa ba nyamba ke ko banda lelo musala bile stile nga na ele lokwa le vrai agneau pour na batoyo ya kana mukolo Jean Baptiste a présenter Jésus a zo présenter bi voici l'agneau de Dieu abaki ne on le voici l'homme de habitala mutoyo tala nyama oyé yo Niama voici l'agneau de Dieu. Muta ko kufa pona biso. Bible lobi makila ne sopana ki. Ayoko somba biso. Yo wuti na se a famille za na ba loi. Ba teka bino na famille. Mutu moko na Golgotha. Alobaki te tout est accompli. Ki kangwa na di se kwa e ke ne kota na vina yo. Ngwa na di se kwa kota na libumu na yo. Ngwa di soke kota na vina bino mobimba. Isike boza, isike bozo landanga. Mutu ateka bino lelo. Asa gere, pa mate mutu moko somba biso. Mutu moko asomba biso na ma pipi na yende to bikisami ezalo zoloba na ma pipi na yende to bikisami mutu moko andima pasi abeta ma andima douleur a même souffrance na biso nde komo na Yesu wa Mashia Jésus-Christ de Nazareth akenda somba yo olongo na se a loi wana nzambe na ngai akenda bundelo na butu a lelo nzambe na ngai keno bundelo na premier dia lelo esiko zola na ngai mutu ateka yo ataba to bateka ba kufa mais nzambe za vivant akenda lobela yo ataba to bateka yo bateka na mboka soki wap nzambe za capable azoko partout nzambe komaka nzambe koma akenda lomolo sika bateka sika bakanga yo nzambe keno longola yo tika loba oyo elata nzoto na via mutu moko tika loba oyo Ela ta vie à Mutumoko. Tika loba oyo. Nzamba lata Mutumoko. Mutumoko a vivre bola mwa nzambe. Nanzaya loba oyo. Yo zamu siko zo landangaye. To sambe anonga ilongo. Sambe anangaye. Sambe anangaye yo mutu bateka. Tomo na mabongo no siko zali. Nzamba za kapable. Nengo zo landa liloba oyo. Nengo zo landa priye oyo. Kaka na buto a lelo. Sika ataba memo sika batu bakoma kate. Nzamba ko koma okeno ko bimiso sika wana. Emwe kamu singa na Bible. Bible le bin zamba singi Abraham mwana azu mwana memie na nzala zo kene mwana tuni mami papa tozo kende boy wapi nyama wapi abino nzamba au pouvoir tamba komi na montagne ya Moïse pa boma mwana nzamba ga abino tika komo su mwana te tala nyama yeyo na tso sambela na kombo ya Jésus muto akanga ya boma yo nzamba kita mungongo mungwe kite ka eke no eloba bat longolo sika bakangiyo yo za prévu au kufate Nyama ndem tawo kuva nesika na yo. Ataba tindi accident o kufa tela accident. Wana nzambe ke no lata yo. Ataba baki na mwa o ya viajie. O ko suki sangote o kufa na longoni ni wana nzela na yo. Ataba yo kana na famina bin o ko kufa te. O ko tela kufa te sans ke mona bona mwanza. Tika no ba oyo, tika priye oyo. Elata nzote ya mutumo wa zola ndangai na butwa lelo na
kombo na Yesu Christ de to sambeli. Amen. Mi pepe mbonge na simba kaka konzima ayebili sungia moto ezande vanite ata eumeli na zoze la tunga ona yebi epai na Yesu ndelo biko nanga ye ezani.